TV bandimba yeba ozana déjà toyebi yo déjà mais ba o mususu bandimba yeba Mado TV bébé moko pe la minute abotami alinga yeba yo ozana malongo chapeau pour la respect bandeko ba yebi ngati comment on a eu voyage quoi autrement dit pour ça bandeko ba yebi nga ope ba yebi ngati na yebo yeba ngalelo. Merci beaucoup boyoki ndeko na biso alobiye komo na ye weya likoyi bébé o abota misika yebi komo na ete komo na yango yo weya likoyi na mpandi na ngape na moni mobile moko pembe akose présenter ye moko bino moko bo landa ye komo na nani nga komo na ngai nayebi ke partout déjà na Londres Kinshasa mobima mboka mobima mon entier ba landa déjà bayebi ke Gucci Arnaud de Gucci donc il n'y a rien à dire. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Alobi olobezate comme on a Gucci Gucci toujours pour yazane mutaba Gucci azane mutaba kefi oloba mingi zate lisolo na biso eza lelo eza lisolo ya pasi eza lisolo ezopesa mawa pe pasi po to ebite to komi wapi tozo kende wapi mobali yo moko ifo lukaka mwasi na guna yo mobali yo moko ifo sala ka ba choix na oke basala ko ba choix basi bazana bango teke bakomi pondu to Thomson te babanda ko teke la bino basi babanda ko lukela bino basi Karine kutuna bino ye molobe na bino toujours bodina katanga lobaka tangu yela kabino masola kitoko tangu botala kae sala kabino bien naza toujours wana mieux placé pour na bino balandi Mado TV nga Karine kutuna naza wana kaka naza mwana musala na bino pona ko salela bino musala pona ko yela bino kaka ba information pona ko yela bino kaka masolo ya bien oyo esepesa bino toujours naza wana na kolemba te pona ba abonner na nga nyonso tout oyo bazana Mado TV bozana pona kozwa kaka ba news ya sikapo esala bino bien bokoka kotala toujours Mado TV na pesi mingi mbote na nga na ba oyo nyonso bazo soutenir Mado TV ekende liboso na pesi mbote na Pamela Lisiki mwasa pembe na Belgique yene mutaosa ke Mado TV ekende lelo bondenge bozomo na Mado TV eza ko évoluer na pesi mbote na Karine Yama ma chérie na pesi mbote bisika azali na pesi mbote na batu nyonso tu oyo lelo bazali kolanda Mado TV po soki bino te eza pasi mingi tokozala te toujours nazala wana pona bino nazanga moko te bomoni toujours nazala pembe na nga na gauche na droite na nga nazala ba invité na nga oyo na invité pona kopanja lelo nteke na oyo nyonso botindela kanga Karine Salabwe Karine Lobabwe Karine Zongsa bwe nazala kawana pona bino na pesi mbote na Karine Manessa mwasi ya mwindu couleur d'origine na pesi mbote bisika azali yende mutu oyo azo soutenir Karine Putu lelo azala bonde bozomona toujours bilengi bonjour papa ngana préféré na sata sirage on préféré na sata cop tout pour neti ngana part na ngana moda ki propreté na beauté na mango déjà ya dans ya tinate ya la fenea mais oui mobali faut bimana tongo ki sala cop mobala ko sala tu vois donc ni quand nous a ki toroboé na fani na angle mo ne bi ki na fe na nga maman bino mona passe pour bimana beauté na oyo famille no babalo ba liamu ko ngana ya na zuyo na peso quelque part ba kateni na 10%. Mais quand ça va moi aussi na otam to chaka kiaza moi aussi na yo soki azu cop wana to lo baboy batie pena ni fei boy babi papa oya ni fei yango pesa biso chéri na otam tout Putu boy pesa biso ye po na sima ba des semaines yo récupérer na oye yo ko beta na ngote po to ebi ki ba cop ezo sama na ndenge nyonso to ngana mungala linga bolingo nga vraiment linga bolingo ne pena salela bolingo ne pena salela bolingo nga donc mambo ba ko sala tina bolingo na sala ngo ba mwasi na donc tu vois na zo avena temps na mwasi na parce que no kurate ki ni mwasi nga o na sala ne mwamba bongo na tinya nga mo na conscience na bi na PC par exemple Gucci na PC Gucci pesa nga par exemple téléphone tout montre tout et après ya non crosso ko sala mo na sala Karine excusez na kati ndeko nanga te na riba mwa ndambo kote na ye omoni lelo ki ekoma pesa eloko ozwa eloko papa Gucci na côté na nga papa Gucci papa oya lobi ye okokate bongo yo siko soki kopa na elio bina ba tembo Gucci lukela biso mutu lukela biso mwasi pona mbongo yango oyo na vanda na na passer ne ba séjour. Merci madame Karine. En tout cas vraiment na seki vraiment makasi pona ndeko na ngai na ndenge ya lobi yango zo mona lelo
na Kinshasa lelo bato belé bazokufa pauvre bazokufa pauvre parce que bazoyeba kosaisir opportunité te ndeti na part na ngai que vie na nga moko alaka na mikili abengi ngai etanke petit na yalobi na petit na ngai neza boye nazosala ba séjour moko boye banini donc folukila ngai eloko moko boye parce que ye ndenge aza kuna aza vraiment na moi tenté aza vraiment limité parce que azate na temple akita awa mwana moko banda suko pona banini mais à travers nanga na ko faciliter des tâches ndeti nayebi ke déjà na salongo déjà pas ya mutu nanga moko Victoria Pabilo VIP international na Liège Star international benga ngai tozo kita Kinshasa vraiment lukela biso moi tonton moko boye ya bien voilà oh les avantages na ngai tabi na tongo bon balé moi tu vois be programme sur ma tête tongo tu vas pas tomber ta balé na be ko peur obi mais robe c'est cravate na ko to masa tongo to ke ta balé on perd na ko to na boule ah bien ça non pire parce que ngasiko mera kenda mera zaraté na mama siko kufa siko mama pesa nzambe nga sala mama Karine Manesa ya donc mama siko watikala mama mwana nga boité na tambola siko bongo frère na nga masala nga ito na plateau na pesa conseil atika viona azabo azabien ayeba apo sakata mki wana nzamba suna na ko ya sala mi weya na mona yo oza aveuglé en tout cas ma Karine ne konanga vraiment aveuglé parce que azo comprendre te vitesse ya vitesse ya makambo ndenge koma kokendele lelo monde ya koteka basi lelo ekoma monde moko lelo bato bakoma kosi retrouver en tout cas moi j'ai le courage na baya ya o basala ba kopo wana vraiment bravo parce que kopo wana nde bango bazosunga bato po bazopesa mabala eza na bapeti mosusu babala pete ozokomprendre azangi mobali ya moko aye ba créer cop a créer pe na suka on peut pas se peine na peti on peut ko bala epe kasi yango na te yango yo to ba te pesa eloko ozo eloko yango cop wana eza cop moko lelo ezosunga ba jeune tout mo batali pe ke nga pena na vivre na mumi moko boye asa na ba vitesse trop na kokate ko vivre ne parce que mumi wana alingi papa moko boye asa akabila ke ba 100 tu vois si on ndeti nga boye un jeune loko aye boye na yebi ke ninga za wana ta mususu moi ba possibilité za non encore koso tu vois moi ça suis noko moko boye a pese ba fei ba 100 yo kanisi soki moi si wana yeke non abi tonton weya chéri nanga tala mo 100 oye na yelio est-ce que akolinga tout na place euti osomo mais moi si na yesoka yebise papa tala omoni na moi papa moko boye mais par rapport yo osala ka eloko te omoni soki na zui yo comprendre kaka zoage donc et comment on ka système ya zoage osala quoi elobi ve na ngai le sénateur Paul Tudilo donc pesa eloko ozwa eloko donc émission na biso titre nango pe papa Gutia bimisi pesa eloko ozwa eloko mikolo eza so pesa eloko te ozwa eloko te papa oya papa ne pa Gutia zo ke nango likolo papa ne ngo ke nango ngade nature nalinga na moi ça mpiaka te nalinga moi so a débrouillaka on a débrouillé nenga na débrouillé on a vu qu'il longa posa na moi 10 et pas dans la moi 10 to profiter de ça molo qui moi si mon ya mpiaka moko boy wana je te dis la vérité na linga raté on a na l'art na simple débrouillé on a débrouillé sinon moi si mon ya mpiaka makasi et souffrir na puto na yebi ke nenga zolo ba wana aza conscient yebi to mo amne ma bien intérêt peut-être baso pas kutana na bango ba lingi viona te tu vois bonnet nga vraiment na bona fa na ka ba na moi si même maman na nga Karine Manesa se pelaté maman na nga linga na ba bêtise te na so nga na maman mo be Karine Manesa la so fandi azora temps atie megane to atie crédit na abandolo ba nga mamba vie oza mobali kitoko yeba ko luka yeba ko bonza mo lobi ta za plaisir mobali na tongo bima bimisi mbongo na yo pesi maman bana chérie lo sela ngata mo nzombo lo sela ngata mo ni o comprendre pa we yande nga obeta biso masula ngo ndire déjà kota dana ndaka libala déjà mais ka déjà ba biloko na age no boke na biso na makamba ba papa na ndaka libala te na ndaka libala te na ndako na ngai mais ni naza boye
jour ndena lingaka jour oyo na comme ensemble na mwasi na ngai ndako moko na kina bali mwasi na ngani babala ka na mwasi ona na mwasi na nga na kina bali vraiment babala ka mwasi pour nga linga bongo na bali vraiment mwasi na siko aye c'est un plaisir oh là na mono na vibo na sepela mabe pa masanga rishikeko na kina pa masanga rishikeko masanga na peso ba moti na France siko masanga na France to bi na tongo bon ba le moi tu ba ponga biso matete tongo ba tu ba pa to beta ba bale na pe ko pe obi mais robe c'est cravate na ko masa tongo to gebeta bale on perd na ko na bout na boule bien ça l'empire parce que ngas ko mera ke na mera zarate bali faut fouiller moi si personne moi mo balo alinga mo ko sani au fouiller la bon ça te faut le balo que non au minimum il a mal à zandu mtazo bela no pour que boso mbelanga non moi si faut yo mo ko zo courage ya kolukaye tu vois donc au fan na kisa so fan na poto to moni mwasi jamais routine na mutugi ukina nga mwasi on ati bon yo le bibongo te ce que ba jeune garçon musu bazaka net yo po okozo momi na ozala nai o cédele vieux na bité po azala mbongo petit na ngayo ke no ma ba séjour oyo so vieux na zongi bongo oya poto kabula dikonda wana te na ko bate yo ko bate papa Gouti na côté na papa Gouti papa oya lobi ye okokate bongo yo siko soki kopa na elio bina ba tembo Gouti lukela biso mutu lukela biso mwasi po na mbongo yango oyo na vanda na passer ne ba séjour. Merci madame Karine. En tout cas vraiment na seki vraiment makasi pour na ndeko na ngai na ndenge ya lobi yango so mona lelo na Kinshasa lelo batebele bazo kufa pauvre parce que bazo yeba ko saisir bo opportunité te ndeti na part na ngai que vient na ngamoko ala kana mikili abengi ngai etake petit na yalobi na petit na ngai neza boye nazo sala ba séjour na Kinshasa lobeki ngai na lobi nazwa mwa mopepe nazwa mwa mopepe na Gouti te kana bana ba mais nabi ekale bakanga sentiment ya mutu te nana ngwaza aza Yesu oyo akitabu ya lobiki ngati ni na yawa séjour na ngai bon ndenge za tina kuzonga donc elongo moko te na kokanga nzoto toza na mai na makila te toza na mai na makila nzoto po esepela biki tangu na ye awa kuna mapoto stress okomona ka mwasi chérie préparez-moi les semoule ozomona asiko na Kinshasa siko ye okuti nzele moko boye asali siko mwe lubu tu vois mwe lubu moko boye papa ndisa makolo na main moto comment déjà bien préparé déjà petit na ngamo na bi tant mutana qui te fait sentir différence ozomona bebe tango tala ka petit tu mystique ah on a pena na kangani so comprend tango via mona ke petit o pesa ngaba ya bien vous nga penga na fa côté kuna mata pourcentage na nga peso mata ezo mata moi tant souvia ke na zo mo lo mo kende place na western zo mo ça na masa ne mo boy pas signaler pe banga biso boke kuna petit na nga Gouti on préparer notre terrain bien carré nga kutu donc koto wana kutu donc mo pesi mabala donc na so pesa pena donc baya bino koza kuna donc bo s'inquiéter donc ngai ndeso bo bengi kaka na numéro na ngana otika ba intérêt na ngezali tu vois moni lelo eza monde ya business lelo monde ko motambola bongo eza taille lelo vous comprenez na yebi ke tant nazo sala likambo moko boye ngape na oluka bénéfice na yebi ke mbe na ngaso na créer loko moko boye ya bien peut-être yebi ke tant to ko ba séjour na ye na mutu wana question yo on a suka pena moi tam susu be moi pakosi na ngape esungi ngape na biki yo bika moi mikolo ba kopa ngeko mapozo wango foke na politique pour ba brancher yo il faut ça la ndeko yaya mais loko biso to ça ba ndeko ba yate omona ke na profiter tam sur place na nga ya kolia mo mbongo yango wana et puis si on se retrouve quand na so moi chweke na ngape sunga ngai donc na sens wana donc ngapo na ngai naza pour yango parce que eza pe loko zo sunga bandeko mususu pe moi cop ayeba kozwa pe moi infra na ye na ndenge moi stratégie quoi bolandi papa Gouti ndenga pe sibina panjeli bina lobi eza na cop eza na esunga pe
esunga oyo azangaki lipa esunga eta mosusu avandaki azoluka mwa 100 fois na ye azozwa te yaboyi ne kope mosusu ye aza na ye kope ya kolivre basi mais papa oya tozongeli oyo na makambo papa Gucci alobi mpo na yo moni yango ndeni oyo papa Gucci alobi biso nyonso naza contre na ndeko na ngai naza contre parce que komona ye boye aza mobali kitoko aza makasi aza na bandenge ebele to akozwa la bolandi papa Gucci ndenge apesi bino apanzeli bino alobi eza nango kope eza na esunga mpe esunga oyo azangaki lipa esunga eta mosusu avandaki azoluka mwa 100 fois na ye azozwa te yaboyi ne kope mosusu ye aza na ye kope ya kolivre basi mais papa oya tozongeli oyo na makambo papa Gucci alobi mpo na yo moni yango ndeni oyo papa Gucci alobi biso nyonso naza contre na ndeko na ngai naza contre parce que komona ye boye aza mobali kitoko aza makasi aza na bandenge ebele to akozwa la aza bandenge to ebele akozwa la aza makasi aza kitoko aza swemboye donc seki bapopre ne oyo eza manga ya bambongo mobo ya kozwaka bana bato teki ya mais eza ndenge ya stratégie na ngai mutu na mutu aza na domaine na ye ozokomprendre mutu na mutu aza na job na ye oyo akoki kolokela mbongo ozokomprendre jamais nakolobake mutu asirage etika sirage okende kosala soki kope moko be ya politique parce que eza mosala na ye wana domaine na ye nga mpenda koto na ngai kope na ngai nde yango wana tozongeli papa oyo ya alobi kote na ye kope ne yango wana oyo esalaka papa Gucci atelema swaki nga na préféré na sala ata sirage na préféré na sala ata cope tout pour neti nga na part na nga na moi daki propreté na ye na beauté na ye mango na mango déjà ya tina te aza fainéant azoloba oyo ye par rapport na ye po toyebi ke mokili yango ezotambola na tindika tia kali mutu ya moto atindika kote ne mosusu atia kali kote ne neti ye kote na ye alobi ki alingaka na ye teke mwasi mo bwazwi mbongo mo bwaye kopesa epa oya na vino dozo mobala mongala nga na vino nazwa deya mobala bike bangala bakaba makasi bike mongala na bimi na tonga ki ata pêche azwa mbisi mpo mwasi na dame na pale nga na mongala okomprendre na mongala sikoyo nzambe asalanga bien na boga nalata bien nakabela basi naza mpe na mamu bangala basalaka pa basi même pas nanga ntango wana te na mongala jami nakolingaki eloko nanga napesa moto apartage na partage ngo na motu pardon to nayebaki mwasi tanga kendaka place mobe so ye nakoka te na mwasi andumba te tiene obima na yo vivra na ye tiene non te papa Gucci oso obima na mwasi atiene oyo te ata tiene te mwasi mo boye kaya bo biso nyonso tobenga mbeya tiene c'est trop dire c'est trop dire ngai vraiment surtout nga vraiment parce que bolingo vraiment ebetanga vraiment mutu surtout nazwa basi ya sérieux namona vraiment babétisanga mitema nazwa ba choc yango na préférant na ngai koza na basi oyo nayebi ke soki nazwi kaka mwa un franc na nga na bengi alors oza bitoke to staffe na biso ozomona poso na bike na tia mwana mwasi oyo na bike oyo vraiment na concentré ye en tout cas maman nazwi ba déception tout papa na oyo so na lobi wana est-ce que lelo mpe soki mutu moko aye alobi papa oya na ye nazovanda quelque part lukelanga fille mo boya bien mpo nayebi ke yo olataka bien bafille ya lelo balukaka bagarso balata bien mpo bazala pembe na bango est-ce que yo mpo okoki kozwa fille wana okoki kopesa ye na mobali oyo awuti mpo to bayebani même pas basolola même pas ozwi ye mpo ye apesaki yo mbongo na ye apesi yo mbongo alobi ke epesanga fille wana mpo nasala ne baséjour soki mutu wana ye abengi yo okoki kosala ngo mpe nayebi te soki oloba ngo bien ne soki oloba ngo bien te naoloba boye nalobi boye mutu moko bawuti poto aye boyebani na ye ayebi so oye alukela ngai fille moko boye nasala ne baséjour nazwa mbongo napesa yo soki mutu wana propose likambo wana okopesa to okopesa te mwasi balukelaka motu te mwasi balukelaka motu te mobali afontaka mwasi oyo asepeli na ye tu vois obaki tokofanda quelque part amoni mutu mwa asepeli ya mosusu ngai nayebi ye oyebi ewi nayebi ya natie bango contact mais kozwa kopesa non mobali fafonte mwasi mpe so amoni mobali oyo alingaka emoko osani afonte ezaka bongo eza teke fo balukela omutu non omina elamba na zandu mutu azobela no mpo kebosombelanga non mwasi mpo yo moko ozwa courage ya koluka ye mama na bino amona mpasi mpo yo obimaka bote na oyo famille no babala obalia mbongo sikonga na yaka na zwi yo nake napesi oyo quelque part bakatelinga 10%.
mais kasaza mosi na otam tochaka kiaza mosi na yo soki azu cop wana tolo baboy batie penda ni fei boy babi papa oya ni fei yango pesa biso chéri na otam tu putu boy pesa biso ye po na sima ba 2 semaines yo récupérer na oye yo ki obeta na ngote po to ebi ki ba cop ezo sama na ndenge nyonso to ngana mungala linga bolingo nga vraiment linga bolingo ni pe na salela bolingo nga ni pe na salela bolingo nga donc mambo ba ko sa tena bolingo nga na sala ngo pa mwasi na donc tu vois na zo abena temps na mwasi na nga parce que ko raté que ni mwasi nga o na sala ne mamba bongo na tini nga mo na conscience na bi na PC par exemple Gucci na PC Gucci pour Gucci pesa nga par exemple téléphone tout montre tout et après ya na ko so ko sala mo na sala Karine, excusez, na kati ndeko nanga te na riba mwa ndambo kote na ye. Omoni lelo ki ekoma pesa eloko ozwa eloko. Ozomona lelo ba bolingo musu to koma omona yango ekoma posala mai na kilelo. Mutu mo batali peke nga pena na vivre na mumi moko boye asa na ba vitesse trop na kokate ko vivre ne parce que mumi wana alingi papa moko boye asa akokabila ke ba 100. C'est trop dire. C'est trop dire ngai vraiment surtout nga vraiment parce que bolingo vraiment ebetanga vraiment mutu surtout na zwa basi ya sérieux na mona vraiment ba betisanga mitema na zwa ba choc yango na préférant na ngai koza na basi oyo na ebike soki na zwi kaka moi un franc na nga na bengi alors oza bitoke to staffe na biso ozomona poso na bike na tia mwana mwasi oyo na bike oyo vraiment na concentrer en tout cas maman na zwi ba déception tout yango na préférant na ngai nazuka na ngambe ya mpo na yebi musala ya sosala na yebi ki ata ake makambo na ye mais concerne pas oyo angesaka ke soki ngonga na nge koki na bengi ye tokutani to love ale tokaboni na mutu na ndenge na ye sikondo vanda no zalo na proposa te o proposaka azana mte te pour l'instant azana mte parce que pour basi nyo surtout ya sérieux bazate lakini ya lelo ezala na poto ezala partout na monde moi si ya sérieux azate ya sérieux pardon azate donc yango wana na préféré na ngai kozana na mwasi oyo na bona ngana zala host fixe na bolingo moko boye parce que fidèle esa kufa po bolingo koma na ngo yambe na yebi ke mon frère tira zo seka wana ayebi bolingo tam su quelque part embriaka biso suko to préféré na biso na ngalinga mingi moi na ngalinga mingi na vraiment na quelqu'un fidèle moi na ngalinga mingi na plein na mingi mais comment mutu nzamba sena mokili oza bolingo te why egoiste donc yo zo donc na ningo za bien boy vraiment adobi boye bolingo bete